Basujet oyo topesi ezali ekozala développé na semaine oyo. Alleluia. Esengeli tozala attentif na yango ntango tozwi yango, tolanda yango pendant la semaine, ekozala développé. Alors, deuxième eloko ya likambo awa ezali esaleli ya baprophète. Alors, prophète Élisée asalelaka na mungwa mpo abénir mabele. Totanga 2 Rois chapitre 2 verset 19 à 22. Ange Raphaël asalaki bafoie ya requin mpona kobikisa Tobi na Sara. Totanga na Tobi chapitre 6 verset 2 à 8, Tobi 8 verset 2 à 3, Tobi 11 verset 8/11 à 14. Tozolanda. Apôtre Jacques asalaka na mafuta mpona bato ya maladi. Totanga na Jacques 5 verset 14 à 15. Seigneur Jésus-Christ moko asalaka na mai ya Siloe mpe na potopoto asangisaki soi ya mabele mpo abikisa moto oyo akufa miso. Jean chapitre 9 verset 11. Prophète Élisée asalaki lisusu na mai, atindaka Naman akende komibwaka na mai mpo lèpre na ye esila. Totangi yango na 2 Rois chapitre 5 verset 14/10. Le prophète Simon Kimbangu asalaki na mai na mabele. Prophète Esaïe asalaka na makasa ya figi mpona kobikisa roi Ezekias na maladi ya libumu azalaka nango. Esaïe chapitre 38 verset 21. Apôtre Pierre asalaka na silhouette na ye mpona kobikisa bato. Acte 5 verset 15 à 16. Apôtre Paul asalaka na pochette na ye. Totanga ngo na Acte 19 verset 12. Sengi nzembo mpona kokota sinansi mosusu.